tokende koyebisa ye bolamu, tokende kotalisa ye aleki bolamu, tokende koyebisa ye Seigneur, tu es bon, oza malamu, tokende koyebisa aza malamu, moko akokanisa na ye azali te, tokende koyebisa ye asalaka makambo kaka oyo elekelaka bato, asalaka makambo oyo elekelaka bato. Makambo na biso ezala minene elekelaka biso kasi elekelaka ye te. Amen. Gloire au Seigneur, tokende kokumbisa lisu Nzambe wana, topusani lisusu liboso Nzambe wana, topusani toya koyebisa ye, toya kosopa motema liboso na ye, toyebisa ye Nzambe aza malamu. Amen. Alléluia, Seigneur Jésus, Nzambe na mutia, Nzambe na bomoi. Olo toye liboso na yo papa. Yahweh, mama netola mana yo esengwa bomoi na ngeza yo. Ozanza yo ya ngwande ala koboma na mena bomoi. Yahweh, Yahweh, toi élevé dans nos Zamba zamalamu aza oyo kokanisa te. Zambe ozamalamu kolo na bomo inangana bomo ya bana na kai. Mama nikola maswa luweswa ele. Alléluia, alléluia Seigneur Jésus. Papa yo zeli pour renouveler bon Dieu na omi confiance. La muna yo la muna yo kati na bomo inangasa. Alléluia, Alléluia, natango oyo biso nyonso tosangani awa toki tosangani awa eza Nzambe eza Nzambe kutasali lelo asije bon tolamuka na ntongo ya lelo. Nzambe ajige bon le tomona journal lelo tala journal lelo nde elekeli biso nyonso tu mutu na mutu ayebesikani na zalati totamboli na babiloko ekufi misu totambola batransport oyo ezomona te kasi ye azalaki bon conducteur na biso ya kotambusa biso ya kobima na biso kokende na biso mpe kozongala Nzambe toya kosenga ye lisusu merci toyebisa ye ke Nzambe oza malamu. Nzambe tokende koyebisa ye ke Nzambe oza malamu yo bateli biso kobanda ntongo tolalaki lokola bato bakozonga su na bomoi te ya juge bon azongisa biso na bomoi apesi biso merveilleuse journée totamboli tosali nyonso tozalaki nango posa ayo ozongisela biso lisusu esika toyo kokutana to tosanga boni to bango elongo tobimaki na bango tolalaki na bango bayebaki mpe bakolamuka plein de projets na journal lelo mais bamoni mokolo ya lelo te soki biso mpe tolakina mokolo ya lelo eza na makasi na biso te. C'est par sa grâce que nous sommes réveillés ce matin. Yango wana tokende su koyebisa Nzambe tokende su kokumisa ye tokende ko remercier ye na nyonso asali kati na biso ye mobateli malamu tolamuki na bisusu kutu donc tobosani kobondela kosambela po tobima mais ye azalaki kaka wana biso ela biso tokanisaka ete me ye akanisaka biso
to bosani to bimi to kotika bana na ba classe bana bakena ba classe tout nyonso nzambe azalaki à la pointe mon côté kasi biso tikoto zonga to ya kosenge merci to ya oyebisa merci Seigneur Jésus to ya kotombola kombo na ye lisusu likolo na nyonso to yebisa ye que par ta grâce nous sommes réveillés ce matin oh kolo to ya tsu koyebisa ye nzambe alléluia Seigneur Jésus nzambe na ngoya nzambe na bamo yawe tikete merci na ndenge bana pe mobali na nzambe na pema na bomo e papa yawe nzambe utambola kinangai na ngalo kola nzambe utambola kinangai olamu na yo eleke batela kibala na ai nzambe utambola kina mangona eloko ezanga mipasi mobate yo batela kibala yango papa na eko remercier na remercier le mobali na nzambe pesi na Como quando eu vejo merci Seigneur Jésus, merci Seigneur Jésus, merci merci Seigneur Seigneur. Tu es comme toi l'agneau de Dieu. Tu es comme toi l'éternel des armées. Atambusi biso mukolo lelo, atambusi biso ko banda tongo, tito ko manata. Combien tokanisi libat na mind na biso tokanisi mabe pona baninga. Combien to masumu musu to sali ba ignorant na o lam se comme libiso. Tozaki ba ignorante na o nyoso tu o biso to sali. To sumuki na makanisi. Obi ke clin d'œil ko sumuka na makanisi yo mo ku tozaki na idée donc o bange ba mas donc o yebi ku tu te ki ansali mabe. To sumuki na makanisi. To sumuki na maloba na biso. To sumuki na misala. Oyo nyoso to sali mu ko mo to lobi na journal lelo. To contrôler langue na biso te. Yo donc tozaki kuta mesure wana te osalika mbala moko bimi olobi likamo me sepeli sinzambe te mais mutu oyo olobi nele msaza blessé tokende biso nzambe wana abateli biso koloto ke topusa na stuli boso nzambe wana toyebisa ye tosopa motema epa na ye toyebisa ye nzambe oyo nyonso tu tosali toyebi ke toza basumu ye moko bible ezoyebisa biso oyo nyonso oloba sali lisumu te aza mokosi akosi donc mutu nyonso tu aza mosumu kipo tozo respirer masumu ndenge tozo tambola place nyonso tozo leka masumu ezali tokende koyebisa nzambe ke tosali mabe liboso na ye nzambe tokende koyebisa nzambe apardonne biso na bapéché tosali consciemment inconsciemment nyonso na oyo toyebi te na oyo tobosa nyonso toye liboso ya nzambe wana Yoko Nzambe a pardonné biso. Topusa na suli boso Nzambe.
Oh, alléluia, alléluia. Topusani suli boso nzambe wana. Topusani lisusu na mabota na biso. Topusani lisusu na bana na biso na mibali na biso. Topusani lisusu na bandeko na biso de preuve de loi esika baza pona kosengela bango mawa nzambe ekuvre bango. Esika bazali eloko nini bazosala te toyebi na biso pete eloko nini journal oyo basalaki kasi tokende topusana liboso ya nzambe toyebisa nzambe nzambe toyena bana na biso liboso na yo olimbisa bango na ye na mama na ngai na ye na papa na ngai na ye na frère na ngai na ye na sœur na ngai na ye na yaya na ngai na ye na leki na ngai na ye na pasteur na ngai na ye na boye mutu nyonso toya na famille na biso mabota na biso Seigneur na ye na belle famille na ngai na ye na beau frère na ye na belle sœur na ngai kolo na Yesu ta ye na bango liboso na yo oh kolo papa yo limbisa kaka nzambe mutalimbisaka pa bosani yango tokende su na mabota na biso tokende na bana na biso tala nde batambolaka banzela bakendaka na baklase bakotaka banzela nyonso batambolaka biso tozokoma te toyebi te na yango nzambe tokende kosengela bango kaka pardon na biso ya nzambe tosengela bango ngolu ezipa bango tosengela bango grâce ya nzambe likolo na bango tokende kopresente nzambe mabota na biso bana na biso nyonso na biso. Alléluia Seigneur Jésus. Oh,
pardonner ma péché la bango nzambe Alors, pardonne nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Oh, limbisa mabena biso, lokola biso beto limbisa kabana. Ya solo nzambe to biso to kene pa nzambe to bisa yeke apesa biso pe motema ya kolimbisa. Biso moko to kokoka te, balobi to sala ba imitateur à Christ. Donc to sala ba imitateur à Christ. Christ soka limbisi abosani. Mengai na yo lelo to pusani suli boso nzambe na tango o to bisa nzambe ke pesa biso na motema, pesa biso motema ya yo, pesa biso motema na yo ya kolimbisa pe ya kobosana. Donc les suli boso nzambe wa. Alléluia Seigneur Jésus nzambe na nguya nzambe bomo. Yawe na kutani suli boso na yo. Yawe na kopaka kolimbisa tenga yo. Kasi kana lobi yo limbisa ngai. Oh, soki yo kolimbisa ngai. Esanga motema wana kolo ngai moko na kokokate kolimbisa baninga nana difficulté na kolimbisa nzambe
yango na pusani liboso na yo pesanga motema ya kolimbisa pesanga motema ya kolimbisa olo na kombo na yo moko akokokanisa na yo Nzambe kala monene na yo okokokanisa na yo na motema ya compassion Nzambe tondisanga motema yawe ya kokumisa banisa nyonso yawe ezali kele ndenge ni kasi bazali Alléluia, alléluia. Natango oyo topusana su liboso ya Nzambe wa. Kolo alobi alimbisi biso. Alobi ke oyo nyoso bosengi pana nga tout ce que vous avez si. To yeba ke tosito zi o tosengi na oyo nyoso tosengi bolimbisi pardon nyoso to sengi. To yeba ke to asikro accorder biso. Atoke le siko kosenga makila na ye epeto la biso. Le sang de Jésus. Oh makila oyo tozanga pri ya kopea nango. Oh kolo makila oyo arracheta biso nango. Eza na grand prix. Yango wana toyebi ke to poussa na suli boso asopa makila na ye apeto la biso. Nous sommes justifiés par son sang. Toyebi ke nous partons maître si que nous sommes sauvés. Na makila ela atangisi makila yango biso to bika. To kene ke akouvrir na makila na ye. Akouvrir bana na biso na makila na ye. Akouvrir bandako na biso na makila na ye. Akouvrir mibali na biso basi na biso na makila na ye. Akouvrir bandeko na biso esika bazali de beau de loin na makila na ye. Tout ko senga na Nzambe wana apeto la biso ya woto kusani lisuli oh yepeto la biso na makila na yo oh yawe kolo peto la bana na biso na makila na yo oh yawe peto la bana na makila na yo oh yawe peto la belle famille na ngana makila na yo oh papa to yepusa liboso na yo yawe toza de sika na makila na yo papa oh la biso na makila na yo yo Nzambe yo Nzambe yo yo Nzambe babele no yo Nzambe nene na yo kana kokokanisa na yo azali te akotika na kosala te yawe mpona munene papa petola biso na makila na yo petola kolo bana na biso papa na ebi ete yo litango te petola biso na makila na yo te mettre si que nous sommes sauvés yo dimanche yo kita makila na yo o lelo kusito na makila na yo yawe uzambela kopetola bana na makila na yo petola biso samtele samtele bana na biso samtele bana biso nyonso kolo na nga kola katashi Nzambe kolo alléluia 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 peuple de Dieu amen tokosali lisusu liboso wana Nzambe apetoli biso alimbisi biso mpe apetoli biso tokomisa liboso na ye topusani su liboso na ye na ntango oyo tosangani lelo na priere na biso ya lelo toza na biso na teme moko ya mokeme eza difficile mpo na biso tosala totia yango mpena na misala ntango na biso ya lelo na priere na biso ya lelo eza sur la foi eza sur la foi bazoyebisa biso ke eza impossible sans la foi ke ozala agréable na miso ya Nzambe. Alléluia. Sans la foi donc eza impossible ozala agréable na miso ya Nzambe. Alléluia. Yango na biso tozwi na matière soki totali nanu na nini pour une bonne compréhension toke na Hébreu 11:1 Hébreu 11:1 ezoyebisa biso or la foi c'est la ferme assurance des choses qu'on espère, la démonstration de celles qu'on ne voit pas. Donc par ici biso que foi ezali eloko oyo omoni nanu te mais assurance ke ozwi. Amen.
Donc on a le monde ngaka boy na nzambe pesa ngai. Mais au moni na yo ngote oyebite. Mais on se fait déjà bika ke na zui. Amen. Donc foi ezali eloko motuya vraiment na miso nzambe. Foi ezali eloko moko penza ya motuya. Yango na siko na tango nde to sangani to pusa na liboso nzambe wana. To ebisa nzambe tondisa biso na foi. Tondisa sans foi, tout ça agréable, tout ça agréable. Donc donc tout ça condiment. Foi et à la foi vient de ce qu'on attend, vient de la parole de Dieu. Amen. Donc quand il a nzambe, de tout ça ça na foi. Jésus nzambe to yebiete. Tout le monde a son nzambe te. Tout le monde a biso nzambe te, tout le monde a te. Mais foi na biso ne tozo ba ke nzambe Dieu est là. Dans Bazali, Jésus est vivant. Donc par la foi. Tout que je sais que sur nzambe wana, atondi sabiso na kondima. Atondi sabiso na foi. Tout que le koyeb nzambe wana atondi sabiso na foi. Oyo nzamba ata foi sur Yahweh to pusali Don't listen to avec ta foi. Alléluia, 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 alléluia. Topusani lisusu liboso ya Nzambe wana. Topusani lisusu ba Biblia na biso. 8:5. Toke na Matthieu 8:5. Histoire o na bandi biso surtout to yebi yango. Ezali histoire ya officier romain. Foi au officier romain wana zalaki nango. Donc dans la Matthieu 8:5. Alors que Jésus entrait dans le un officier romain l'aborda et le supplia en disant: Seigneur, mon serviteur est couché à la maison, atteint de paralysie, et il souffre beaucoup. Jésus lui dit: J'irai et je le guérirai. Officier répondit: Seigneur,
Je ne suis pas digne que tu entres sous mon toit, mais dis seulement un mot et mon serviteur sera guéri. Après l'avoir attendu, Jésus fit dans l'admiration et il dit à ceux qui les suivaient, je vous l'ai dit en vérité, même en Israël, je n'ai pas trouvé une aussi grande foi. Amen. Et troublé, Kanisa, eloko, on a l'obaki, officiel, Romain, on a l'obaki, et troublé Jésus. Est-ce que ma loba, oh, koko bimana munoko na ngana koko troublé Jésus? Alléluia. Azo kamo alobi, dans la kemusikate, alobi, Seigneur, je ne suis pas digne de te recevoir. Dis seulement une parole. Mon serviteur sera guéri. Donc, alobi kutukoyana yote. Tokoyana yo kutute, ko pusana na yo kutute. Kaka place au lobby. Soko lobby li loba moko. Tala musali nanga obika. Amen. Lelo ngai na yo pesko to pusani suli bo sanzambe lelo. Tokende siko koyebisa nzambe. Nzambe. Donc tala Jésus alobi alobi na Israël netikala ko mona foi ya boete. Donc mona te ke mutu kutu alobi donc oya kutu te. Tala kaka siko za loba li loba moko. Serviteur nanga ko bika. Ye kutu te. Mosali nanga obika. Quelle foi. Amen. Ngana sikoto ke kosenga nzambe foi wana. Donc na osenga nzambe foi wana. Ya lelo nzambe soki to sengi eloko moko pana yo. Pesa biso foi o ezalaki pa ya centenaire oyo. Pesa biso foi wana o ezalaki pa ya centenaire. Là ba centenaire ezali ba version différent. Eza version ya vie nouvelle, eza version ya semaine. Ya lui second. Na lui second ezema ba olo ba centenaire. Mais na version ya vie nouvelle, na version ya vie nouvelle ba olo ba officier romain. Donc siko ndenge ezali awa. Donc tout ke bisiko yo ki bisana nzambe wana. Apesa biso foi net ya centenaire oyo, ya officier romain oyo. Foi. Donc toke de kako yebisa nzambe pe biso foi wana. Foi oyo comme ça peut. Alléluia, nzambe na nguya, nzambe na bomo. Yawe kolo ngai papa tondi sana. Tondi sana na foi lokola officier romain oyo. Oh, nzambe na ngai papa. Biso boko tokoki. Situation. Oh, nzambe na ngai papa. Pusani lisusu liboso na yo. Pusani lisusu liboso na yo. Bisa bangara kondima. Bisa bangara kondima. kondimansa ete nyonso nazali kosenga yo kopesa nazali na kondimansa ete yo kopeni na pe bénédiction na ngai kozala la abondance nazali na kondimansa. Alléluia, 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 peuple de Dieu, alléluia, peuple de Dieu. Ça y est, après ça, bitu devant situation.
devant situation la biso. Bible ne pas que ton grand et ton Dieu est plus grand que ton problème. Mais biso tant sous to fana biso kitaka. Et moko so tala ke problème oyo. Est-ce que kosi la problème oyo e koleka. Bible e biso que nzamba ndene koleka ba problème na biso. Mais biso foi na biso sikoyo est dépassé devant l'obstacle vie na biso. Ateza munene ndenge nini ngana yo lelo na butu lelo donc le websa nzambe pesa biso foi oyo kozala odela ata problème ezali boso na biso to obstacle quelque soit obstacle to tata foi wana oyo ndako foi kontima si bon ti to kende ko Ana ukopani sana yo, opa kokopani sana yo, asante, autika, salate, okolo, para kokolo nene, okolo, oyo nezo, nekopesana chete, okolo oyo nezo cheli konsona ngai, papa ngai, pesa ngai, okolo na ngai, esala, oyo lobi, obikameta eza kutero kola zikisika na yase. Donc pour ça, nous sommes liboso ya Nzambe totalisa ye pas totalisa biso na Bible. Dans la foi nos aînés ba ala inango. Dans la foi ya Abraham. Yango komisa ki Abraham o azaki na kondima na ye. Na foi Abraham azaki na ndeko. Foi ya Abraham, tala o Nzamba salaki kati na. Donc Jean bazo senga foi kati na biso. Biso biso la nani centenaire o alobi na Jésus. Alobi loba seli loba lioko. Molimo mwangai mokobika. Dis seulement une parole et mon serviteur sera guéri. Donc, ikoyo to kene goye bisa Nzambe wana. Alobi ke exacto kene to pusa suri boso Nzambe. To zala na foi, le to tanga loba seulement un mot. Une parole plutôt. Bon, une parole wana ezali liloba Nzambe. Eza parole de Dieu. Eza Bible makoma mi ozala kati ya Bible. Tant mususu biso mo atie parole de Dieu, atie makamu nyonso tu na kati ya Bible. Biso apesa biso foi wana oyo nyonso eza na kati ya Bible. Balobi eloko oyo yo monite eza faire ma assurance na eloko oyo simbite mozo croire que sozi. Donc ce qu'on tokende to parole de Dieu, tous à la pencher na parole de Dieu. Parole de Dieu oyo nyonso tu liloba Nzambe lobi. Tous à la foi que et au salama. Tous à la foi que o elobi na sujet nyonso tu. Sujet oyo zana. Nazali awa nazali affaibli eloko basalinga. En tout cas vraiment na yebite. Na yebite loko ninde la ko na yebite ngana muto soto suka wana. Bible pe lobi ke limbisa ye. Et ça la parole de Dieu. Eloko ninde okoni sa foi na biso. Pona so admirer yango ezaka na parole de Dieu. Yango to kene kosenga lisusu Nzambe kolo na bomo ina biso acha liloba na ye. Acha parole. Avec sa parole, qu'on a foi oya utiakati na biso. Avec sa parole. Kolo to kende liboso na misala na ye. To poussa na lisu liboso Nzambe wana to yebisa Nzambe.
parole na yonde kolotozana parole na yo pesi parole mais foi wana pesa biso foi ya kondimela liloba na yo ya kondimela liloba na yo otongo na bisala toyeba ke liloba na yo eza ko accompagner parole na yo eza ko accompagner situation nyonso biso tokutana tozali devant situation to kitara to donc toyeba soute to se perdre ka contrôle on se perd de contrôle ate buto akiti kondima nanga a buto abebi akiti foi nanga siko lelo na buto lelo nzamba yo yebisa biso to telemisa foi na biso to telemisa foi na biso la nini car na parole de Dieu donc ne ko senga nzambe apesa biso makasi wana donc to foi na biso ezala au-delà foi na biso ezala au-delà mais ezala basé na liloba na ye to nena ko epa ya nzambe wana to ne ko senga foi wana o eza au-delà ya bobsaka nyonso eza au-delà ya ba problème nyonso mais ezala basé la parole de Dieu. Alléluia Seigneur Jésus nzambe na ngulandi yawe na kusani libolo na yo na komiti yawe na ngai papa kolo tikadi ete bino bana yo o leso ko bimana o tikafana ngapo kola na méditer parole de Dieu na méditer parole de Dieu pena chango pratique kolo na ngai papa kolo sa fana ngai e kolo sa fana ngai devant sacre kolo na au-delà, na mona au-delà. Kolo tikate kolo, papa na ngai tani lisu. Yawo tikate parole de Dieu, e kolo sa fana ngai. Na méditer parole na aujourd'hui. Oh Yahweh, na méditer parole na aujourd'hui. Na tia yango na misala, na tia yango pratique. Oh, à ce moment de kolo sa fana ngai. Oleka, kolo to pusane lisusu liposo na yo. Oh kolo, pusane lisusu liposo na yo. To pusane lisusu liposo na yo. Nawe mo merci yo. Sali tambe malam. Elo ko na yo. Nzambe, nena nena indike eloko na tena kosenga ete na kosenga. Oh Yahweh, nena koyeba ba droit na Nzambe. Nena koyeba pe ba la parole de Dieu. Oh la France vient de cette enfant. C'est la parole de Dieu. Yahweh, ça fait que vous êtes une personne à yo. Yo, quand tu m'as le balaye. Alléluia, alléluia. Merci, alléluia. Natango, to su liboso nzambe wana. To yebisa nzambe atondisa biso na level moko ya foi. Lelo tsiko lelo ndenge tozali awa, tozotala mboka na biso RDC. Tala RDC, lelo oyo salami lelo ba prêter serment. C'est bon. Passation à pouvoir et salami. C'est bon. Makabu nyonso tu eleki ka ndenge elekaki. Mais to kene ko senga na nzambe. Atondisa biso na foi wana ya foi yake lelo na lobi kolela oyo RDC zolela esila toki ne ko bondela RDC toki ne ko senga suna nzambe biso nyonso na bato bazakuna na kati ya RDC na biso bato tozali banda toki ne ko yebisa nzambe atondisa biso na foi moko tondima ete ba o babana kolela ba okoma koseka ba oyo nyonso tu bazalaki apati morale yalaki te a remonter morale na bango. Amen. Pour le passation ya pouvoir elobi elote kasi soki nzambe aye ko intervenir te elo moko yo salama te. Kasi biso nyonso tozala na kondima ete oyo nyonso to esami na RDC totunda na foi eke RDC ekobonga eloko nyonso bato baza koluka klasi ya bana ekozonga ba oyo nyonso baza kolela oyo nyonso tokende na este kutu na parlons même pas tala basi na este tala bana na este tala babiloko nyonso eleki na este lelo oyo omoni peuple congolais te nzambe asala biso na wana toyebi te toza na motema ya kopardonne toza na motema olimbisa wana penza ezali tobosanaka la bato baloba na biso to peuple mo
tobosanaka facile makambo bato basali biso alors eza qualité pa nzambe tobosanaka mais sikoyo oyo ezali na kati ya RDC lelo makambo nyonso oyo esalami oyo eleki toloba susu ke tozala na kondima topusana susu nzambe atondisa biso na kondimana na bato baa na kati ya RDC na biso bato ya libanda ke RDC ekosa sortir na situation oyo ezanga oyo nzambe abombeli biso tokomona clair bana classe bakozwa oyo sante ekozonga biloko nyonso yawe na ngai nawe tozana konta tondisanga na kwa wana naye baete Kongo papa tozana ba famille tozana ba nyonso bazali kuna asala Alléluia, alléluia, peuple de Dieu. Donc, vous allez sur les bossos en Zambewana. Sur les bossos en Zambewana, toke ko bonzela e basali ya Nzambe nyonso. O toke ko bonzela basali na Nzambe nyonso o ba osali la e. Na vérité. Na bosolo. Toko bonzela basali na Nzambe nyonso. Bango mo atondisa basali na Nzambe pe na fuwa. Oh, bango baza kote ba ekobongolisa ba o ba oyoka bango ekobongolisa ba pate donc oyo bango bazoteya biso bazala na foi koleka ya Abraham nzambe alobaki soki bokosala bokolanda maloba nanga bosala koleka oyo nga nasalaki eza zoyebisa biso bongo donc bato tokende kosenga na basali na Nzambe nyonso nzambe atondisa bango na foi ke oyo biso tozobimisa na monoko na biso et au sala misala kati ya peuple de Dieu
sala lisusu ya koleka sala lisusu bango pe bazala ba bénédiction esika bakokende bakende ko bénir pe lisusu peuple de Dieu tokende noko senga na basala na Nzambe nyonso bazala Alléluia. Merci Seigneur. Je te pousse les sous le bossa Nzambe wana. To ya ko remercier lisusu. Toloba ke ya bandaki na biso akomo sukisa na biso. Soki to sangana ki awa to sangana na komba mudite to sangana ka na kombo na. Amen. Yemo kwa ebisi biso tout ce que vous avez demandé à prier croyez que vous l'avez reçu. Amen. Oh nyonso to sengi awa. Tout ça na kondima. Ke to si kozwa. Amen. Donc yangwana sikoyo to kene suko remercier Nzambe to bi ke to ziba avec na biso nyonso. Amen. De sikoyo to bi ke to si kozwa. Amen. Oh Nzambe merci. Moko na moko akende kotika ndako na maboko ya Nzambe akondo tika buto lelo na maboko ya Nzambe akotika mabota libota na ye bandeko na ye bandeko na ye de près ou de loin akende kotika bango na maboko ya Nzambe butu na biso lelo na maboko ya Nzambe na tango oyo akende tokende koyebisa Nzambe na proverbe babike pongi na biso ezala doux et paisible. Amen. Donc tokende koyebisa Nzambe tokende kotika nanu mabota na biso na buto lelo na maboko ya Nzambe na bandako na biso bana na biso o kolo pongi na biso na bandeko na biso ba belle famille na biso ya ba famille na biso tokende kotika bango na buto lelo na maboko ya Nzambe pongi na biso ezala doux et paisible. Yawe ka kombo na munene yawe de kotika libosa na maboko na yo mokola biso la ngala
balandi biso online bao nyonso bakoti na internet bao bakoti na Facebook bao bakoti na réseaux sociaux nyonso na biso bato tosangani awa tokende ko remercier Nzambe abatele biso tobandaki na ye tokomi kosumisa na ye Nzambe apambola bao nyonso tu bao landa biso na réseaux sociaux Nzambe apambola pe moko na moko oyo se sacrifier avant d'apona une heure avec Jésus une heure avec Jésus donc eza kolakisa ke tozana posa Nzambe wana sala kati na biso asala kati mabota na biso asala pe kati na bato oyo nyonso baolanda biso asala kati na ba oyo nyonso tupe mabotaki mpona kolanda priere elongo na biso Nzambe tokende kosenga na Nzambe tokende kotika bato nyonso na ngona tosengela bango pasi tosengela papa na yesu liboso na yo kotika azalaki connecté avec na lelo Nzambe papa na tiki faveur na yo na likolo na bango Nzambe Yawe akoteki na ina merci Seigneur Jésus. Alléluia Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Oh, merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Bye for now. Bye for now. Bye bye. Nani na biso na sima ya kamera apambola papa dadi apambola yo abondantili apambola yo libota na yo mwasi na ona bana na yo apambola pa mama nyonso ba frère nyonso ba sœur nyonso tozalaki na kata ine avec Jésus na bao balandi biso. Bye for now. Bye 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 bye.